Oh,
encore aussi jamais babi on donne ce qu'on a. Il y a tous un imbongo. Na ba or na ba diamant au pays sabino. L'autre au pays sabino ka Bwanya TV. Bwanya, Bwana, bongo, Bwanya. Maloba kaka babi Bwanya TV et abonnez-vous massivement. Ndeko moi si quand nous abonnons dans notre ton Georges. Tant du gars ta kabila côté mais à s'abonner à na droit nous autres nao. Depuis na Bwanya TV. Attends na na connexion qui est faut na s'abonner pour Bwana de makam. Ma kenba e maloba kon si je na soubi moi ça kanga na soubaté. Ba s'abonner yeah. Kaka e Bwanya TV. Wana e biso. Moi ça bita tolo. Moi ça bita. Matoi et les papa moutouté. Ma gueule! Maman! Balobi koto kuna tozate, boy tozate, este tozate, toza awa, na Bwanya TV, s'abonner, ba fan tout balinga kankela, ba fan tout balinga kateyatre, musique, sport, donc ma kamnyonce zuna, ma kamnyonce bousola mboka, awa, awa nde ma kam, o bagay. Choza posa usika au kanda awa wa na yekula telen moli ngala awa don Bwanya TV sabone ngade sina sabonaki sabone o sabone pe bebe ana zana libu sabone po nae potanga ya complication za lati sabone mwete nalela yo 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 bo sabone yo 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 Na Bwanya yo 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 Ma belle ici yo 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 Ipo ipo Bwanya TV Fouwala je hippopotame. Ah bonjour la famille. Vraiment nazo bengisa bino bandeko to s'abonner na chaîne na biso yo Bwanya TV. Oya biso moko ba banduliste. Bangambo ya mwana